TV, Congo ya Sika, Congo ya Solo, Congo ya Boanya. Mais ça, mboka kwa to. Concernant pesa yo, za na souci simba $1000, wana souci à $10,000. Mais kope bima kaka so osika $40, $50 ko ma peka likolo ndire patron. OK na baro boy ba retour à DCL mba na linga bambongo tenjo ba nyonga mapa na quartier ko futa te. O za na mboko ko pikwama. Ko beti makopo sima mbongo na ko kama ya pompite et ça ngaba mion. Mais yo koli nango pendant 40 ans. O pesa ngama mulanga o pire zo kango na papier pe mondire mutakoka libela. Tango ko kweo na pen peso gumba ndo mtazo tongola na maya liburu. Bu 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 bu. Ozo ko ça peut bien o melina nani. O pesa rapport o melina nani. Nani obeta tola kende champion tambula na makamba ningo kwa sana mapa na muto belela. Chavia na ona en ordre. Soko bongisi te kokota na détail te. Na ba balwa soki passer a seki mabonza na WhatsApp ya yo nini. Yo priya ka to kende glisite makamba mabonza na bango ekipe nani na nini. Yo kuto saka no tambula na balabala. Ato mona ta muto pendeke muto bongi na ko senga yo kutata 100 fois pia ka été. Mais comment na makambe glis zo bi ma champion ro kende glis atem kolo moko to chiche makamba basala nza. Ta berere. Bo mi kota na ba motif sans motif. Nana pesa au siffler comme arbitre match au nommé yote au foot amateur sans comprendre nga tolia pete base au 2020 na fungola zonga giga biso tu ba débutant église ko bang mutaton dans ba verset ko yeba verset ça ko sala pire nzambe te to mona ba tu ba prier makasi mena suko ba kota li felu première église motema soko changer te passe ya pamba to meme ba ta bible ko sanduku zéro ngana lenga mtasaka ba prière minene te ngana lenga mtatomba ba verset oh match ya dinali kinaja wana ba verset slogan to sande makamta masengo to sa pour makambe marché ba tu ba umle église ba bangi sa ba tu ba sambela ko ba verser makasi soko yo ki on dirait ça doyen ba inanzam et puis ba tro ba ko makabe crédit ata zo sala masumu soko meka bambelo 4 verser mo ko kaye ezate ba message nanzam ba ko ba pire po ba benga yo frère numéro 9 feza kana match à stade ba tondi ba che caméra na match à quartier terrasse ba tourant terrain to bima numéro 9 to betate na terrain à 0 pe na match à 12h o ki mela wapi ba zingi terrain 0 sans la technique de guerre te botini kaka panda zelo telema poste yango wana toto ça bongo lero koti na deuxième mi-temps ya vie à geneti partout le sur tali pose bato ebele na Afrique ba koleli manka likolo ko sport na bato poto nde batindira bango exemple ngai dans na zana age lokola ndeko to za boy ninyo kwa mpeshe ngana sala ta musala moko ndenge ya lelo journaliste lelo ngana za passer ndé boyebi cameraman yo wana pourquoi yo ko za na qualification moko te na vie à muke o ba yebi yo nango ate simbito te mais un jour obeta bombe ko se pelisa yo e bele ba ibelo côté e bele bo fandi ko mina age bimaneti baninga ozo tika filo ko la pause ya musique ozo landa o permission kena ko suba o lingele ka ote comment na combinage ya 50 60 te na cha vina nga pause na tika na quartier pona trésor baninga o ba uti cop mais nga pe na sana courage ko bima na bo o bima na mi pesi kaka pona zera bango na trésor bango so be na sachet na poka lukelanga desa lukelanga 100 non na so bele ko chaque fois wana za makam na bango et puis na ba chaque fois so yebani contrôler ba périmètre ko tambola no na mo ekenge o monite ke mukolo wana o ba filmer ke po ba panza partout est-ce que masumu ezaleka moko nde ba pandito ezaki ebele me ba bombi ya bango ba laxi ayo soko yebani okomi loko le longi et longi atanzo te komi so ba timbele longi te me ba pesa ngo valeur na kiti ezate fo ba mona longi fo ba timbela ke pokolo nzoto yeyo kufa kaka kata na mutu ata ba ina nzoto ba moni ke za yo ba lelo likoli ko ba moni mutu te mais so ba ika na mutu ata nzoto yete c'est que yaya vraiment yeyo Zambe a chabi so tu ninge to ya luka qualification na vie atene loko muke sala ndeko zo bazala ka tant to zo vivre to zo respirer na mona batu ba finga fina bango ne bandel po ba kana manka akola na famille pauvre kolala ne toko via mobulu lelo na mbamba via ko luka chola ma sekama kaka na bato ba sekai ba bimise pe na kope mo neti batinda ke zala salité mais pese opportunité abonga yo muto ba na kontaka mingi na nzambo po biso ne to kotaka na satan biso nyosto to sabikira mo nzambe ko bongo ko sambela to te so za courage to silo ya fi mbonge kolanda yo eloko bomi biso to chefi manka to tikeli mikumba fi na biso pa batu misusu comme si ba on ba tambusa ko ba gida ko le téléphone na Nintendo Bote balandi ya Congo One TV tozane sengo sous makasi ya webake bozo continuer ko s'abonner massivement na chaîne Abino Congo One TV nga Mitterrand makesi na vraiment les sengo na bandeko nyonso bozo soutenir Mitterrand makesi en tout cas merci beaucoup malgré le confinement ils sont partout mais quand même
hein moi ba geste na bino sala nga bien makasina pesi merci na équipe technique mobimba o nyonso bazo soutenir pe biso na kaka émission Congo One TV et puis là je vois mon ami Cédric Kabongo hein c'est Dao Wi-Fi Connection depuis Canada Toronto et merci beaucoup à toi aussi Sacré Sanctifié depuis Sud-Afrique. Merci beaucoup à toi aussi Christian Voumi depuis Sud-Af. Nabi que vous allez tellement embellé. Il y a une émission de Lobela avec Mitterrand Makiese to bêta actualité aux Oleka plus en avis de province. Il y a Kinshasa, pourquoi pas la République démocratique du Congo. On a participé mbote na bandeko tout à Paris. Au balingi Congo One TV, au bas soutenir Congo One TV. Et Nabo Sanité, Ramsey Chimanga depuis Canada aussi, Chris 4 pour na confort na bino soutien na bino toujours na cadre kaka pour que Moussala ait avancé. Merci beaucoup. Na bandeko nyon sonné na lobby bazo soutenir biso sur tous les plans. Na Congo One TV tobi Congo ya sika, Congo ya Boanya pe Congo ya solo. Tu la rabino ma solo ou ezali vraiment ya solo pour na repesa bino encore hein d'actualité d'information sur na makambo ko se passer na kati na mbongo na biso Congo. Donc je crois récemment vous te ko mona to l'accès ki bino ba événement e belé mais le lopé le sous to yambi pour na bino pasteur John oyo to ko mekampe ko solo anaye pasteur John nabi ke mingi boyebi pe mingi pe bolinga ka mingi surtout quand on a demande ya bino ba ndeko na biso ba abonné ya Congo One nde moni ke to bengie to e ba un peu ko solo la moi mukie makambo etali kaka bino mo boyebi parce que aza mutu moko oyo azo marqué pe époque na aza mutu moko oyo azo ko egeye biso surtout na ba temps ya confinement oyo to va na ba ndaku temps ya confinement oyo. Il n'y a pas vraiment de distraction, en tout cas de tels sujets. Ils vont permettre à Bissot encore de un peu de se régaler, de se régaler encore davantage parce que ils ont rappelé médicaments pour la santé. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Qui m'est allé? En casse. Ndeko ya Congo One bazolanda nabi que c'est pas pour la première fois balanda yo ba yebi pasteur John mais to yeba d'abord combo ya pasteur ezali titre moko ba ordonna au pasteur ou bien yo moko no mpesa titre wana ki pasteur te konngare loko yo moko pesa ngo kombo te sans ki batu ba nommer yo luka kombo o batu ba sepeli ba pesa yo ato boya yango mais so batu ba confirmer beza yango etikal par bagay mo que la voix de pépé la voix de très bien oyebi na ba chaque fois que au moni ngai na côté na nga soko landi bien na lingaka makambo etali lokwa lolendo lokumu qui s'est fêté na un peu direct donc modèle na bimelela soko te de Jésus étrange ti lelo na zaka contester pas batu misusu malgré tout be convaincre bango bakoma kondimanga na kobata mais bakoma koyoka sone kondimanga na miso batu po modèle bakanisa ka 20 et pese bango lokwa mbeba donc monique ba ko jugera biloko na likucha liboso te sone komi na katikati te na te sone lobani. C'est là qu'on a su que aussi c'est relié de comprendre ah ezaki bendengeni et puis ko wela ko kumisa biloko na solo te pour qu'ils le pèsent qui to ko na ba mona ba piste na solo solo tantôt na munokeza na gundengo kanisa kité siko lelo ngamo na so ba chaque fois tolia peteza cours moko soko landi pete facile à comprendre na ba catégorie tout komba ki pasteur ba nde ba bambanga pasteur tolia pete e uta na CNL côté na bimelela tant baluka ba atorocha ni maté ngoni tellement maté ki tolia peut-être kati libela lelo bino tout bo confirmanga passer na nyonso tena ba o ba pesa nga valeur na raison ba wana na za passer pour na bango lelo so tali cours na zo pesa za cours moko inata e bimela na façon zalate et ya sans verset bible mais convainca ko le ka presque belé na ya lokwa na zo pesa li solo so ko zinga na anglais a o tirer na confiance so ko zinga na anglais b o bimi lokwa mutaye ko seka comprendre te zoba o na anglais 3 o za lokola o babaka amona ma comprenate o talipa lia mais o tika na solo OK na son na mona kinde ba lia ki mais mo biloko leketa na munoko te inspiration zo ngo te inspiration na zolo bake solo lande inspiration o ko tune bele comme le danger ko tuna ka biloko yo ki kitoko to tuna bataki be piscine lo boza na projet ko lamba ngo un jour soko benga mo za molambi wana tuna mais soko benga mo za molei kumisaka na guba lambi yebisa banyo zo tuke bolamba na guo muninga na mona kuna alambaka donc c'est un peu ça bon le long na ko ba chaque fois to le peteza base ya que o ezana temps ya comprendre a ozonga na temps le to le pete partout o sambela tête to le pete base na ndenge nini na ya na façon ko pesa batu idéologie système a facilité ça na pe bango ngambo na mutu
ni critique ni quoi que ce soit tika muta s'exprimer yo nani obeta tolo na via muninga comme si ndo chakaye ngaku na bakata mwana obota soka zelongi na yo keba azuyo mena makambutika selo ya lingi zele na suka kurubi ndo comprendre lelo to la pete ebimisi batu misusu comme si bande ko changa tembe ya rival o na zana rival na mutute na terre ba pesa nga matoi bayoka ba se sengo ba ke na kimia na force te poko za la pauvre zo ba bolole talinga te za kolom kindenga chayo o ko na ninga kolom kila chao pe sima mobimi zo ba pona ko sanga comprendre ko lukarate o pesa faute ni makambo ebi pesa zate bongo tika na défaut ko sakyo ba linga kingate ndere to la pete nga mututo za na ben ya page ya on ba chaque fois et yela ba o yela so za concerné te même so ba pesi yo au moins on a goûté poser dans nzalate tika batanzala ba se même na ndunda mai wezo mungu malonga te batimbela ba faute nango so ba bando tonda to le pete zwango kende yo yebi base na peut-être ça comprendre moi schéma nde yango wana base. Oui, pasteur John nayebi ke bando bazo tala ba sepeli pe bazo continuer toujours na ko kozala gende na utelo ba confinement oyo batu mingi bazo bimate na toli a pete en tout cas bazo ko se régaler bazo ko s'appelle encore davantage. Par rapport à confinement dans Mogo Nabiso, le bonheur cause à Nine. Confinement na lobby entre na lembi mutu te bi confinement ndengeza. Nga objectif ndengeza ba confinement te objectif ndengeza après confinement. Car loba pesa ba matosa yango to salela ba changer to sukama boko sino makolote ezaka sukama boko na maboko. Donc iwana makambwana to leka to lieza ndake o 2020 makambeso kendo sila ba ndiko fungola. Mindele bango ba lukiki si ba kokite ba pesi privilège caché le kimi na ndaku to bima. Awo zo bima nde pesa ngana za. Awo zo bima keba kozana confiance mutu te pour bokole sikama ba pire bo salaka contrôler. Malade silité ba pesi faire pour monique kakele ki toto respiration to bima. Mais no bima wana confiance le katoro ça l'erreur côté na compte ba malade ba ke compter 9101 et en effet tika la 100 et bimi yo posa zoba oboko to ça. Période to ça. On a zoba chaque fois. Ah pesa angle moko ya keba système de jeu 12e A. To continue na deuxième mi-temps ya vie à geneti partout les sur tali pose. Batu ebele na Afrique bakoleli manka likola ko sport na batu potonde batindira bango exemple ngai ta on azana age likola ndeko to zawa boy ninyo ko empêcher ngana sala ta musala mo ndenge za lelo journaliste lelo ngana za passer na ndebo yebi cameraman ye wana pourquoi yo ko za na qualification moko te na vie te muke o ba yebi na ngo ate simbito te mais un jour robeta bombe ko se pelisa yo ebele ba ibelo côté ebele bo fandi ko mina age robimaneti baninga ozotika vile ko la pause ya musique oza ko landa o permission kena ko suba olingele kaote comment na combinage ya 50 60 te na cha vina nga pause na tkena quartier pona trésor baninga o ba uti cop mais nga pe na sana courage robima na boy robima na mi pesi kaka pona zela bango na trésor bango so be na sachet na poka lukelanga desa lukelanga 100 non na so bele ko chaque fois keba na vie nzambe acha biso tu ndenge to ya luka qualification na vie atene loko muke sala ndeko zo bazalaka te tant tozo vivre tozo respirer na mona batu ba finga fina bango ne bandel po baka na manka akola na famille pauvre kolala ne toko via mobulu lelo na mbamba via ko luka chola ma sekama kaka na bato ba sekai ba bimisa pe na cop mo neti batinda ke za la salité mais pese opportunité abonga yo muto baka na kontaka mingi na nzambo po biso ne tokotaka na satan biso nyosto to sabikira mo nzambe ko bongo ko sambela to te so za courage to silo ya vi mbonge kolanda yo eloko bomi biso to chefi manka to tikeli mikumba vi na biso pa batu misusu comme si ba on ba tambusa ko ba gida ko lokwa téléphone na Nintendo ngamoko kolonga na zakana ngana so vive nanga soki na boko bima seke ngamo na lingina bima na tongo te soki na bimi na tongo na ke tambura na ashi na komi na ngona ko pekisa ngata na kokone lingina mama nanga mama ko tala ka ko kei côté na kende ayebite so moni résultat na poko na memi sachet seke mwana ngaza courage eloko bomi yo ofandela maki angulo ndire mutabela demba sino makolo nzoko za apt otikela vita comme soki na mitan nzoko nde fiesa na temps keba na premier mitan atoza na terrain soki albita si fait match banda to ki posa ko sumba na terrain okunda ngoyo okozape carton te pesa côté na biso moko. Oui, pasteur John nayebi ke touti koleka batant moko oyo vous étant né tozobengo pasteur tolingi te ba moi lecture no par rapport à événement o to kwa kibiso so ba audio awa ke molili makambo belezo kota na mboka to na bandaku so ba bougie mais événement na esalamité lecture ne uzani par rapport ya ba fait wana to yokaki wana na rien à voir comment ngana obongo na motema bien to zotuna makamba lola babilo bozo sala yo bongo ni motema to zotuna makamba lola tala ba fantir bongo la na motema o etikale taliote
comment ndako pesi mbonga biloko tozo tuna musina munene ke na sani ya nani mukile yinda ebonga yanga nini ese ngana ofana pona taka mukile ke na gauche droite ngamo fina ngana tsango en nord de teneke no kotra makambe talinga ite kutu ngamo ne na zana za na souci fait du monde ya pour difficulté le qui ouais ya to yana kwata jora ko kite senga rabima na mukili ko mibima yo moko te so ba buki yo te to timbela za challenge o lobi na ngana boite me conseil ngana ko pesa yango vi molile kota ekota te mafu o passer mo katikala ki mutakala bakangena mwasi vi na ye mutakala na yo koma yanga te pe mitakala na yo za mitumi sa tuteka mutu moko wana ye nani wabeta tola kiende champion tambula na makamba ninga lokwa sana mapa na mutu abelela chafia na ona en ordre soko bongisi te kokota na detail te na ba balwa soki passer asengi mabonza na WhatsApp ya yo nini yo priya ka toke ndeke te makamba mabonza na bango ekipe na nini yo kuto sakano tambula na balabala ato mona ta mutu pendeke mutu bongi na ko senga yo kutata 100 fois pia ka ite mais comment makambe église zo bima champion okende église atem mokolo moko to chiche makambe basala nzambe tala berere bo mi kotsa na ba mitifi sans motif nana pesa o siffler comme arbitre match ba nommé yote o futa mate so comprendre nga to lia pete base au 2020 na ofungola zonga giga ba pesa bino ba verser bible bo changer te ngana kana facilité vieux za raccourci côté na système de jeu cha mutu na moi toka obeta malamu te so zaika na terrain to koti 2 minutes suka match tamba ko lasa ba médaille ba ko lasa pe yo po ozaika participer na vie na zo pesa conseil yo kanga bien awa eza makambu ya gauche droite te abisaka na poursuite moko so ko za na age muke tika ba zo en charge na ndako so comme une age indépendance so vie no liberté ko benga na ba façon 3 ba ko benga no na ndako pa moni ko kokyo kembi kende musu ba ko benga na hote mo comme une age chebino tina fufu o ko zo kate bima kende attaque. Et puis, là, on mayonanga. To lingi souci ko bonga menzela ko bonga to bay ko to sango. Comment mutazana posa mila masanga longa menenga ko lukela molongo mbongo ayebite. Et bele baton dina ba quartier ko mona ba na coin bisenga senga po ba lukela ba 200 ba 500. Ba ko pesa 500 fande loto. Ba tu bazo kabela e bazo langwa te. Yemo bazo pesa yo rabomba sala ta fufu bilango lang. Na zo ba no makambo yo par amour ndeko. Na olo ba chaque fois. Keba na vie koko mampaka tio nuna. Eza pete menzela kolekela eza wate ko chafi no na spectacle te longa na balo fundo ko kato mi msoko lokoka ona ba kokangara ndaku na 7 me na balo tambala na bela ba fongola olokota wapi ba fantirie omona vininga to zawa muto zo mi pesa ba titre o ba pesa ete na vie mikitisa landa lokumu place sukele liyo soko kia wenzena 1000 francs ko kama 1500 torbe l'estomac zonga na place ba 800 tika na 200 et peso calcul na vie matin escalier malembe ko briller be tapité yo na ba chaque fois te la pète partout boza même na poto yo anti ba tioso ba kenda poto ba lekina nzela avion kombe ba kenda na ba clandestin ba bateau na masuwa kombe ba kenda poto na makorotine na maroka kata na fleuve to ka somo ba tu bazo kufa ya sinya lelo ya sinya na pasi ko fanda kuna biso to komika ya western ya monogram ya oh na vie qui ne risque rien na rien. Tant qu'il y a personne qui a moko comme habitude, nous avons nos vérités. Tous ont sa conscience. Tant la âge, ça là, calcul à l'air au commis. Nous avons au sembo. Nzambe alinga ka opa pesio pe mati lelo. Satan ko ka ote po bio mosala Satan na tio kufati aye bio. Et là ko bo mayo olingi ko mi pesa qualification na vite ba peso valeur. Olingi ko ke mandaka bando senga batu timu kolonine. Yo no tambola ko ça normal au koti na place batoyo basenga ka. Bongo bato basenga ba ko senga na nani. Mabena biso omoni kopa mutu na 100 francs ocholi omoni muta 1000 francs ocholi kaka ngai tenga siko okosala kopi nini mukili yango to sokende age pousse ki bompake ye o tala nazo bano par amour ndeko soko yo kinga o nazo betali satate satangani aza mutu mabe mena koteli satana zano pembeni nzambe kuta sala biso za pembeni o ezali kamba conscience na yo beta calcul mitala ba o bazwa ata muke bazwela wapi bongo yo mona kate conscience. Beta calcul, tous les chemins mènent à Rome. Quand on se reconnaît, ça 100 francs. Mais ben ayo olingi minen. Quand ça mutu na mo itokane ti ba ninga ba seka mais obi ça sachena pourquoi. Mutu asala musala salité ba seka na miss so zo sala. Mais tant kenda ko sukola zimbonga koti wenze. Sacha me magana ndako tanga lamba matembele to soso. Ba lo ba teke lokola mbongo soso ebimi na mbongo pepanye. To lia soso na été mutu taka na sa na sani. Le comme il challenge. So zo comprendre nga pikwama. Aweza jeu de jeu. Longo na makambo so memona kidiba. Quand ça finit à rail, n'a pas ce conseil. Le loyo, n'a pas bisayo. Si on a les bateaux, bateau bomba batunanda, bana ba titre qualification universitaire té. Aïe bien des techniques de guerre parce que sans faire au bima titulaire.
okoza la voyou na quartier batu batanga ba cravate chaque tongo ba zana ba jeep ba camion yo to fanda na kikuku ce que relève ça moi na o bien ba mona ke na sima moi ça lire na ba na santé réunion quartier bando chape yo na quartier ba bike muto plaza abi ko sa mutu engagement conseil na PCU na vie batala titre qualification te wana zelango na bureau awa to zana kwata est-ce que bureau pa bimisa mbongo fait ça climatiser tout ça bureau o achaka kifunda mutu atamboli bureau na yango wana c'est kai mais soka kepoko sans faire bimi kwata mututu nazo pesa conseil botika nzambe kimia asa kokisa nyonso botika pe ko pesa sata lokumu sata sa kolo masumu me akanga biso nyonso te yo le la kaka mfutema blocage bando beta masola pasi na 2020 to kufa kate pona nini corona pe yango bokufa bolingite so bokufa la wapi. Oui, pasteur John, le col a évoqué pour la corona. Tant où l'équipe est malade et bima qui est belé, ou peut-être touché car en Afrique, tout parti moko Afrique. Mais le corona est outil en Chine et en Afrique, donc et côté monde entier. L'ertu n'est pas ça par rapport. Bon, lecture est ça année c'est propagé à mukilo comme une vitesse moussous. Le lot sur ça. Le lot sur ça, ce qui est bimi pas na bango mais ayo comme na ba pays nyos ba ko pa chinois ba seni ba confirme que banani ba mema corona po baya. Nana ko dinga ba corona pe na mbongo ba tambusa poison na nzoto ne pa ngendo boma ngo ba ninga ipa kufa. Ndeberer. Et ça malade ndenge yaki et c'est propagé na ndan que mukili ndana ba le lot sur ça na mbongo mukilo comme muke. Mutambongo ko ça tour du monde dans 1 mois. Awa donc vitesse à monde comme différent. Ce que ça qui atteint batango en 1910 ba 15 nde corona place bimela kenge suka ka wana. Pour Kalaba, moyen de transport les kaka. Mais le lot, yo yebi monde comme na vitesse. Au Rosala aussi portable à Mouké, au Bengi Mouto azatam su na iner aux États-Unis to na Australie. Au Kama même si on a quoi ici à ta bouchon, au sentir que bouchon tout inacé. So faut Kama téléphone à Mouké, espace zanga singa. Ndenge nini Mouto aza musika bambele makelele ba camion se quantité mais Mouto aza kune komi. Technologie avancée. Tout wana nzamba permettre tozo mayele ya refaire comprendre mukili meto kota na poche privée makambache la bisote. Lelo ba dege koti mingi poto tout moli makamuzamba cha. Tokati ba zamba ebele. Côté ba nyama bazalaki comme ba vide. Ba décadence européen me komi. Milinga bandana kwanga ko tumba pine. Ko tumba sache ko tumba ba compagnie ti lelo milinga tout ekenda no felete. Et ndara place moko ebatama. Lelo tokoti na désordre de climat. Ndeni maladie to pesa bisote. Lelo mapata ba tondi sama bende. Mais le long de ma pâte, ça kaka polos, le lot qui est dans ma pâte. Et comme le roi ma benda bantena bandako. Oh ya poto, oh ya banane, banado. Monde entier mo comme kilo. To perturber plein za menenga chapona mukilo. Mon hiver comme na lero européen. To comme na lero langa moyeye. To comme be côté de ça be indi. Donc ma ça qui boete et pengo. Notre so comprendre. Biso mo likola lo kosa ko likamfula trop gagner to be bisi mukili. Est-ce que le ko za ndaka mo fouter le so fouter là. Libosa porte no ko combattre po za ndaka na yote. Ce que vous avez comme là, yo, ne schéma. Donc, on peut dire on a fait ce conseil que nga aba fungoli l'église, bozo kende. Bo kende église ko tsanzambe kakate ka ko ça nini. Kende ko banzambe batela la copie nga ngande na la cour jeune ko en action. Conseil à to prier tina 100. Anja ko bison na lito été ko sambeli mingi pema kendo de briller. Aroyaka te. Okotika la kana ko prier tu ko kufa ko ti lola mukilo ko souffrir. Awe za kwata. Si vous priez, vous allez à Kwanga. Kende tamblan alléluia, mais kende cop tala. So comprendre nga vrai. Tout nananyo a sala jeune, a sala prière à ma casse, le quoi miracle a tonda salia. Et bandan Abraham, ti lelo. Nana tonda na miracle a sala. Non, biso makamamike. Bo perturber plein nzambe nenga cha. Place yo koko salo tikeli nzamba sali la yo. Nde risque. To tondie belé ba goygon église. Alléluia, nzambe nangaye. O la kinga janvier to komi juillet, ngana baby. Yo baby nani. Akangyo na nini kopi mbosaka kangayo na yo banda ba vérité mabe na yo banda balobi na bible ke boza mitu mikila te ba kopi so ya mike mo sala ezate o ngana ko kawo tenga na za mutu mukila te komanga mwana nzambe na za alpha omega ba no memanga na kopi ya nini ba benga nini o kopi ya kotambusa ba koko o ngana za na alpha omega ndeno zoko memanga na kopi ya go tala na yo bisayo batu babeti tolo na vie batu oyo batambusi mukili lelo soko tali parcours na bango ya challenge yo zole la difficulté ya yo kuté sata na plan A batu misu difficulté na bango comme iti na Z alba ikanga na kokufa mais lokaza kimbamba s'en sortir et puis po babenga yo vrai numéro 9 fezaka na match à stade batu batondi bache caméra na match à quartier terrasse le batu ran terrain to bima numéro 9 to betate na terrain pe à 0 pe na match à 12h
okokimela wapi bazingi terre zelo so za technique de guerre te botini kaka panza zelo telema poste yango wana totosa bongo lero yo saka na vie yo ye mukilo to okufa va to koseli ba lokyo nzo ndo koki challenge te ah faut koka konune komi kaka na bato ba tshembongo na banki ba onuna te bongo biso babola yebela. Mais pasteur John étant aussi pasteur nayebi kokoza na moi vie par rapport à tout ce qui se passe na monde na biso alelo depuis to côté 2020 to moni ba phénomène moko o ba sali na nzambe pe ba star ba komi ko se lancer nango ozali ya sex tap ezo ko déranger vraiment population ezo déranger même église yo étant pasteur te e ko déranger de église ko déranger population te population ba linga kutu bongo ba pengo ba ko mebele makambe marché bango ba na posa wana te ba onde ba sambela ba ki souci comment muto azana nzambe akendo kwa na bambeba boya kimisi bato ebele na mayangani or ngapi en tant que mondimi na ko ki église ta partir le comportement pasteur o pengo te zanzoto na lo ba chaque fois est-ce que ba Abraham na tango kalata ba prière makasi ba lo ba nzambe ba kutana est-ce que ba tsaka se mina bilamba to ba tikala mitakala et alors comment on peut se mutakala muninga photo ndire za mitumi sa tu ende mutu moko biso tu so za mitu moko yangani libanda ba onde ba lingana na zalate côté pengo libango na mona te jamais mutakala ne kolongwa ekomi yanga. Est-ce que Samson a toboka misli koloko linga dalila mission nzambe suka e komaka tisuka oya ko mona faux pasteur asuka na 4-4 oya ko mona frère ba démarrer yebe mutapengu soka saki mutaberere nzamba l'action na mission a changer conseil na pesi wana ngape lokona zo asima na timbela kenzero na kendete na devie pona ko na rond point mais makamba bolingo ba pesa ka faute te wana za makam na bango et puis na ba chaque fois so yeba ni contrôler ba périmètre ko tambola no na mo ekenge au moniteur que mukolo wana o ba filmer que pa panza partout est-ce que masumu esaleka mokonde ba pandito ezaki ebele me ba bombi ya bango ba laxi ya yo soko yebani okomi loko le longi elongi ata nzoto ekomi so batimbele longi te me ba pesa ngo valeur na kiti ezate fo ba mona elongi fo batimbela ke pokolo nzoto yeyo kufa kaka kata na mutu ata ba na nzoto ba moni ke za yo ba lelo likoli ko ba moni mutu te mais so ba eka na mutu ata nzoto yete c'est que yaya vraiment yeyo bakunda ta mutu apamba honneur ke bakunda nzoto ba lela me ba mona mutu te de façon na zolo ba so comprendre nga schéma période oyo kopia fino faute ozwa te yo tosaka nde bacheli yo kokoma patron ezalaka na million na banki te mutu mutaza patron c'est lo catégorie à charge afinza bachela yi nakobi mazoba na misu na bino pona zanga mais na ndako na so na zana mwasi na bana bapesinga valeur na mukyo nzamba zo pesa nakomi déjà pas patron so na zana ba beau frère c'est lo bino na faux c'est longa so ba kana ndako kikuko te tanga bokota te po mvule dindisaka mais so déjà na lala kana za locataire to na za kolonda na za peka propriété privée bozo pesa batu kaka par rapport à quoi bolingi ba koma banani po pesa valeur lokola muta tangi te na domaine musako resirité nde pesa bosala berre bo juger batu par défaut en plus bo seka batu na match po mona jeune bango ne bandelezaka mabe or na suka na kobeta mabe bakenda na coupe na mona batanga te mbamba na fina suka ba bosser tala zoba bolole engagé batu batanga ninge sala comme patron courage kombole moko ebe komate mais ko to beta coupe misuga yango moni courage l'accès film bimisi ka konimba mais kopa mbonga te sali 2 jours ti 4 miso kota lokana na futa mite mana za pongi ezate courage na viso koti na point wana mbongo rolando pete mabena bino bolingi ba document parce que betela ba tondre mikanda leta oro boko na faux pour yo nzaki mwena na pour la barça na ba réel robi matana premier pour ndenge nini awa foyeba yebele yo moninga période yo kwata na chafi lo kameleon côté mbongo monani na seki côté ezangi na line na maya lobo so kutinga brisque na fenteke na zoka njini so okay yo yebishe okutinga na fenteke na lala ka so pesi mko na line toko so ngi na tonga na zoko sa mbeto ko dene be ponje selinga pasi ya pande na line toko na nyoko mimi mingi schéma vie so moni ba pa lo kumu na kacha lo pango na ba ko tata ya yote lia na kacha ndako fufuna diata so ba tuni bande puko line ndalo batena kimi poussière pani ni ko éviter kaka zanga mbongo batela dignité mabena biso okomi na aja ko luka yo moko mozo tambola pa ba tu popesa ka masola pasi ba chola yo likola ticket zoba na vie faut tout na soko kufa ndo kufa na 4 ans tango komi na demi-finale la vie 30 ans 35 40 ozoko tana nzela yebango o mato kita vrai joueur babuka ke kaka même ndachaka bina match o mato kita to ko na famille pauvre so ba difficulté sana yo aux attaquants kota persévérer nzamba ko se persa yo ko bongeza na catégorie à poids so beti cop ozi $100 wana yo ngana ko kende cop na bibi na $500 na misu na biso yangeza mukepo ya yo sebele mais na mutema tozana sengo moko poto zuzi bambongo
oyo ngana muke wana tozo mwasi moko to sangana bana ekosimba yo pe tala vi bato bakantaka so lati alliance nde libala no saki toko kolika bato ya to fanda lokuta ngape ya to fanda bana babimaka nzela moko to sa batata bana ba marié na une chance à honorer te mais na lingette en koleka yo na te so comprendre technique de guerre foyeba mabena bino bokota complexe ya kobanga baninga na misu po balati faresa kitoko or ko lata faresa kitoko eza koyeba balete yo ena kupa mudinda neti futere menjoko na makoloza jogo keba yo côté nchiki manquant mais côté copa commerce ne ba voyage jamais titulaire na vie ba place ça sinon te okotamba na koma nzambe comme si asala ko ya nyongo biso tu ba débutant en église ko banga mutatonda na ba verset te ko yeba verset ça ko sala pire nzambe te to mona ba tu ba prier makasi mena suko ba kota li felo première église motema soko changer te passe ya pamba to meme ba ta bible ko sanduku zéro ngana lenga mtasaka ba prière minene te ngana lenga mtatamba na ba verset te oh mache adina liki na Jean wana ba verset slogan to sande makamtamba sengo to sa pour makambe marché ba tu ba umna église ba bangi saka ba tu ba sambe appliquer ba verset makasi soko yo ki on dirait ça doyen ba ina nzambe et puis ba trop ba koma ben crédit ata zo sala masumu soko meka bambelo 4 verset mo ko kaye ezate ba mesana nzambe ba koma ba pire or ngana église na zaka toujours mopaya mutayaka mopaya na ndako bato mukaliboso ba pesa kala na kwa mbeto ata la mabe mo ala la mabe po so kala mabe ba ko bengana ala toujours bien so ba umenda ko mobakela bango makolo po ma kende ba ko ba pire ngapa nzambe débutant na zaka toko talo la bona bwakela ba anji makolo awa so zo comprendre ngashimo. Ok, je crois, merci beaucoup Bandeko Bazolanda Biso, merci à Cédric Kabongo, tout ça, à Pasteur John. Pour comprendre que avec Pasteur John, les a toujours guetté, avec Pasteur John, les a koseka, donc tout me un peu kolongwana, na moi stress ou ya confinement comme d'habitude. Pasteur John, le 11 tu ko assister na procès en découvert caméra. Na bi que ezali procès oyo peut-être et les épées bandeko ebele par rapport ya ba détournement ya ba fonds nini ko pesa mu conseil na ba kambia mboka te ngakuna zakate musala ba futela ma ba kokango na suka kawana musala ba futela ma bakoka ngana kuna te po mutu ko langana vivre na Congo ko l'orphelin na ba kana za congolais na carte électeur etikali ngana nga parce que likamuna ngate na kendo kota pona pesa schéma par rapport à quoi mutu mtaza termina ye ngalo kana za carburant comme ça na pesa pine est-ce ngamna toboka ki rien oya toboka ki toboka ngaso meki na ko démarrer bolu kana bamba pine poto ke mutum tuna charge so ça chauffer c'est là ba démarrer pour sokeni so ça mécanicien c'est le coup fait na garage mutum tu sa rôle na kamunuko na te ça comprendre mutum tuna terrain na oya koki koka so koki te tika na te ça comprendre moi donné ça ngai te pina nga ko yeba te ngamusaka na politicien na voyou na soda na nani yaka te la pétezo c'est la biso o ça challenge quoi koya mutu toke mutu lokola ngana pesa na liboma foti te bon batu batikali soma na jija liboma to pesa liboma foti po to mona na fulu ora za fitir patron na ndenga négatif ce que simba nga za prêtre ngati na taka liboma na mana kata mo pa oyeyo rupa nga bima na fulu na benga fitir mvama na kota fo parce que simba nga za prêtre bakifunda mema kana ba bijam bonga nga nduka soka bongaka keba yo soma na 4 kitunga mama na boss nga petit étage tia rupa tika ina kwa nae. Donc il comprend que dans lobby. Est-ce que liboma sera koufi bakenda kunde ko teba mbo pasi la ratine? Non, azaka mu très bien. Donc pour nga to la pété ezaka que to e banin toza. Comment 1 plus 1 égale idée yebite mozo tout na 20 plus 20. To ba pegar 40. Mais ça mboka kwa to. Concernant pesa yo za na sucio simba $1000, wana sucia $10,000. Mais kope bimakaka so sika $40, $50 comme ma pekali kolon dire patron. Ok na baro boy ba retour à DC lemba na linga bambongo tenjoko banyonga mapa na quartier ko kofuta te o saka na mboko ko pikwama o beti makopo si mbongo na ko kama ya pompité et ça ngaba mion mais yo koli nango pendant 40 ans o pesa ngama ya mulanga o pire zo kango na papier pe mondire mutakoka libela tango ko kweo na pompe zo gumba ndo mtazo tongola na maya liburu bu o zo ko ça peut bien o melina nani o pesa rapport o melina nani na o pesa bashim awe za kwata moko za vitala mboko foyeba awa yaba place au telemi sinon to ko pikwama sakana na obeso tala moni awa biso ba guerre to boya raté ngoya na diata manka wana soso base côté tout titulaire bona biso ngana pona raté ngaso ke yindi na kenda restaurant ya basaki tala parmi ba to kisasa 85% to ko na ba mesa wenze tala matam osombi pondu ba to soupe mosaka lobi tala matama okotama nzozo toka ne tolala
donc na pesa ba schéma o eza mboka moko yeba place oza vie zala courageux kota na cop l'air baninga bazotia mutu na moi opesa vie no fotité vie landa place mais ezochola na ba no frère yo okende cop baninga bazi 20000 ba seki yango or yo na ndako so bimisika 3000 ba pesa valeur keba landa baninga na cop mais kokota na ba idée na bango te bango bazano ba pile pona cop mukolo indela bango ba ba téléphone ba sa bango aide bongo yo mukolo za la pia kato simbi téléphone ko benga na okoyeba keba na vie na ozong so giga balaka mafuta tabatango sana moto tango tali makolo na maboko bazo répondre to ça tchelongi na moi c'est comme pas ba tu me même sachez famille ba pesa raison wa mobala bien wana passe na sukaka to lepet linga nzambe mi linga toke l'échec est la raté tout le temps récupérable zéro kuta bima mutu mabene bandeli basenga ka été mais so lingo senga mbongo no focha ba zéro na sima pa pesa chiffre na kilo foyeba. Merci beaucoup, Pasteur John. Ebikedozo, qui est déjà vers la fin. Il y a entretien à Bisson à Toli à péter parce que les alliés Toli ont changé pas vie, va te belé. Toli vraiment, yo qui va pratiquer et même bango na résultat mon cause ali positif. Un dernier mot par rapport à l'émission mon konalelo. Dernier mot vraiment merci à trop. Na mo konde konanga Mitterrand na frère na biso ya cameraman nani Victoire. Kitoko Makas, na chaîne abiso ya Congo One TV, bo s'abonner massivement, vraiment. Na sepeli, où est-ce que je ne me confirmer, moi to battre là, tant de golbaki na eh teto ki ngo trop, to lando est essentiel. Ni yo bo pesa na battre na sima corona na to semenda ko la lanzala. Na kufa liko lo kumu ka kufa li pays. O moni mikolo banda malade ngo bi, mais c'est maladie muso bazo kufa, est-ce que malade mikolo so bom. Tous les maladies ka za corona. Oh corona, oh corona. Na sire bo marambango bangi corona lekali bo sobe to sim mikolo comme nga attaque na attaque ya on conseil pesa ngafo mena bima na kuta na corona melibu mokoto ya kotonda na zonga na sachet bana ba sepela période to zana zo pesa conseil ke linga vina yo période ko chola matina sanzela ko bonga fokanga matoi poko sekama zalo ko la baba ata bombe beti sima mukongo jama yoka po matoi fungwa mite tokia 20 son ngore si na vie cha mutu koyoka visonité kende na kopo ba sekaka yo mezonga na sachet o muto ko dépendre na ote okola la laisse kyo kendo lia pandeko soso ya nyongo ba lobi bilo ba na ticket soko zongi ba ndo tongo na nzela matama mwa ebima ezate conseil na pesio na vie sekanga na kupa tombola ona bimisaki 100 francs mutoki kena la ta lamba kitoko bokumi singa nzoka na defa ki kofanda ngana ba kiti na koma ko banga parce que je sete lobi na ko sa na ko samba na boyelo kwa ngana nga ko ya toke zanga mboko metika dignité sala na mona tata moko te oyo azangaki mbongo famille boya ye na mona mabale bele kuti ya piaka basi batikala fidèle koleka mabale ba jipi bakabwana comment moi si abolole e mobala azanga tina atingami na mobale azanga pongbo ninge tinda kanga ma confiance sana confiance na vérité ko pesa lupemba ko chola via mutute oyebi lobité ba binge sona match ko tana premier mi-temps te na ranti to suki wana numéro ngeza kaka 084 75 18 112 na pesi mbote na bino nyonso bolingaka to la pété surtout na yemoko chéri nanga gros bisous Blandine je t'aime na pesi mbote na Régidule le cerveau na pesi mbote na William Manon na papa na 14 gosses na pesi mbote na ba yemoko couple nzinga Sukid na Caroline du Nord sans oublier Suzanne Kisema bambote na ngwana na Suisse na pesi mbote na Diamoneka Sylvain na pesi mbote na yemoko Lola Grâce d'Arocha na pesi mbote na ndeko na ngai mimi ayiko na Afrique du Sud na pesi mbote na staff nyonso ya tele peto balinganga surtout Adèle Mbouy mama na Christophe na pesi mbote na Renate TGV sans oublier Tété Masala mokonza 4 chemins Massa Blandine ya kala umela na pesi mbote na ndeko na nga André frère André autrement dit frère Kapi na lobi ke boss abonné massivement bande ko États-Unis ya Canada partout en Afrique na bi ke boss ebele boss abonné na Congo One TV openza mikolo tozali awa tokozwa ba news ya ba façon nyonso et puis ndeko na ngai Mitterrand manje ça donc bazo tozali talaka ba jeune pe na talent na bango ya vrai te kitoko fema to sepeli makasi vraiment ndeko na ngai Mitterrand base ya tondo na bika bo s'abonner massivement chaîne na biso Congo One TV vraiment kitoko makasi na staff tu bazala kawa to la petese biso nyonso conseil na zo pesa linga kama be ya muninge peso pasi poza lokola ye qui est otika na kochola oyebi lobi to ebombeli okoleka ya ye vraiment merci.
Merci beaucoup Pasteur John pour na nengo yambaki biso nengo acceptaki ko sala émission na biso. En tout cas, merci beaucoup na bandeko nyonso bazo soutenir Congo One TV. Merci beaucoup à mon ami personnel Cédric Kabongo Fiu connaissant depuis Toronto Canada. Nabi ki yonne makamu bango makamu te yonne makamu. Merci beaucoup na équipe technique nyonso soutenir ozo tenir toujours compagnie. Il y a Congo One TV. Quant à moi, je vous dis au revoir à la prochaine émission.